Voilà, bonjour Bande Wananga, bonjour Bandeko Bipai Nyonso Bozali, et Sali Mikole Bele, Tolobite, Tofandinien. Et c'est parce que, bon, voilà, ma raison est Bele, mais Lelo n'a décidé qu'il n'a rompre silence. Na rompre silence, on a pour na rozon, on a bino poto solo là. Na maimatali mboka na biso et ba nouvelle eza ebele mais tokokende nango malembe mpona ke motu nyonso akokozwa part na ye information na oyo etali mboka na biso. Alors bonjour à tout le monde, merci na ba présence na bino, ça fait quand même mikolo namoni motu na ngai Yuyu Lubaki, merci na présence na yo, merci pe na présence à baninga nyonso, bao tout bao landa biso na monde entier, merci. Congo to lembate, corruption pe to ndimate, to kozalaka ko défendre kaka mboka na force nyonso na amour nyonso na bino, parce que zali kama mutu morote. Ezali likambo soki ya mama nini te soki atikela mwana na ye ezali likambo ya bato nyonso tant tosouffraka na Congo mutu moko alobaki o na famille na ye mutu asouffraka te. Donc dans toutes nos familles dans na bamasta banini souffrance ekoma nango likambo ya mutu tu. Mais là esala biso mwa tristesse eza ke tant tozolela ba souffrance bon partager paix, bon partager aux quota, au côté partager parce que c'est très important ba maramususu to lo barao et comme à l'extrémité de la terre. Alors les kamali bosso dans la bisonio soto tozala mawa ndenge makambo ekena na ba Afrique wana na ba souffrance ya mboka na biso tozo bunda tozo loba mais eza ko bima lokola batu bazako kipete bazo tiakate. Or souffrance eza réel, souffrance eza makasi, souffrance à Congo eza lo moko toko ko mela mbondo te photo lobaka bandi ko bolamuka. Au monde ba comme ça biso ba imbécile na mboka wana biso to ba zoba ngana za zoba bino ba zoba tozui pe président moko ya zoba donc makam na biso komaka na buzoba parce que pourquoi Congolais azalaka moko mona lamuki ermo akomi distrait. Bon partager parce que torolobela bango tout droit la canaille. Ba ok na biso pe nulle part parce que toza ensemble biso tuba na Congo ya solo bato bazolinga ba revendiquer bato bazolinga ba tia makambo na nzela. Alors bobanga rateke muto azoya oh président nini président bomoni bino mona kin ndenge ba mai ezotona na banzela bato bazokufa ba maladi ba nini président na Congo ala ate toza na ba aventurier bazo ba fandi bomona bango lobi na pali du peuple bango tout wana ba aventurier ya ba province nyonso ba aventurier na ba aventurier oh aventurier à Équateur, aventurier à Bandundu, aventurier à Kasai, aventurier ya Katanga, aventurier ya Kin. Donc bango nyonso bakutani lingomba ba aventurier o ba yebaka na bango makambukutu ya kobongisa mboka te bakutani o aventurier ya Kivu bazo bomba bat na Kivu yo fandi wana na parlement zo beta maboko et puis le bio ngala za mwana Kivu oza mwana Kivu ndeni ba aventurier lobi bakutani na président na bango atrisha kibota la rage bino ba papa mikolo ba misu ba 70 ans loka ba tambwe mwamba wana 80 presque mais boye bo fandi lingomba ba aventurier na mkonzi ya aventurier ba discours ya ba aventure bozo mona neti ba vie ba congolais eza ba aventure na bino. C'est très grave. Donc mboka mobimba ba aventurier ya chaque province bazo représenter bango. Oka aventurier ya Kasai député, aventurier ya Équateur, aventurier ya province orientale, bakutani président ya moko aventurier. Donc ba aventure oyo boke na Kongo ti wapi. Discours moko
pour na baventurier. Baventurier sur il y a internet pe bayambi message bazo commenter oh fachi béton oh boye boy baventurier na baventurier donc baventurier na gouvernement baventurier côté peuple baventurier na armée baventurier partout na Congo que des aventuriers. Alors bozo lo basiko bolia alobati. Donc ngapenaya nakotaka lingomba ya baventurier mboka bakonzi baventurier peuple baventurier hein basoda baventurier bamusicien baventurier mboka mobima bato sérieux la susute. Chers amis to sala obaloba na lopoto to rehausser to tombola makambo to sala moi sursaut d'orgueil to kozala pays ya baventurier na baventurier te ba chroniqueur au mona moko boy a sala émission français okoma konini ayebi kutute mais akomi journaliste donc mboka na biso baventurier kotoyo baventurier kuna baventurier awa donc mutu ya sérieux azara soute na mboka wana et conséquences za nini souffrance eza komata bande onanga bo kabo la vidéo parce que to solo bela lisolo ya baventurier mboka na biso ezalaka na maboko ya baventurier. Ce n'est pas normal que vous en assemblée au congrès, donc vous avez le Sénat, vous avez le Parlement, les députés, tout ça, vous avez les généraux, les ambassadeurs et tout ça. L'ambassadeur a gagné coup de bapaya, tout le monde. Mais parler du peuple lobby archi-comble. Aventurier, il y a ma province, il y a ma ethnie, il y a ma tribu, tout. Bazalaki. Bayoka dissous, il y a Mukonzi, il y a aventurier. Pour les Tolzo, Félix, président Nabiso, de facto, président Bamba Biso, l'élection à tricherie. Est-ce que Félix Magambalo Barasalak, Ayara lobby, un fanfaron, ah lobby, Toko Kabila, Toko Salaboye, Yemusaneka Koloba. Asare Loko Mokote, un homme de peu d'action. Au moment où Bible lobby Nabiso, et là, on pense à chrétien. Bible lobby que la bouche qui parle beaucoup ne manque pas de péché. Kakoloba, na kosala boye. Je me crois, akim kona simbika, azo simba Kagame o azo boma batu. Kagame boma batu, bele na mboka na ye moko boma na ba Burundi na ba nini do yalinga makila. Azo simba ye, azo simbe pe na affection na bitala mona mobali. Hein? Ah, ça fait plaisir. Je vois même ma nièce Laetitia est en train de me suivre. Donc, vous voyez, donc, biso, toute la famille unie. Parce que la famille n'a biso, droiture. Tout ça, bata. Tout droit na kana yo lobani ni di. On est allé, idéologie, grand frère Nabiso, désiré boliatika la biso. Vous se comprenez? Donc, ok, Nabino boye. Tozan a besoin de pouvoir na binote, tozan a besoin de lia. Oh, yaka tolia ni. Bon, oh, nazo lia, oh, eko kite ba pomme na ngai, ba nini za la mesa, nazo lia la ba malala, tika ka ba tondolo na ko mbengi sa mona kine yaka. Je n'ai pas besoin de votre pouvoir sale. Les Congolais ne veulent pas de ce pouvoir sale. Il y a des hommes là, tous en absent na gati ya ba punta, na gati ya ba poto, tous c'est la boucle. Biso to ba to remplacer bino. Bolinga te. L'Éternel a parlé. Biso ne to remplacer bino. Et bongo ba Congolais ne ba mona musala nini to sala. Kwa biso to sala ka awa, to ko banda musala te na 55 ans na Congo lo ba misusu. Biso to za déjà batou. Tous tout ça va CV moko ko mekate. Ah, je salue mon frère le prophète Joël Francis Condé. On se comprend. Donc tozolo bakaka ke Congo ezamboka ba venturier.
Batonda ki lobi na palais du peuple baventurier bekolo nyonso bauti bamsu bauti baboma mususu auti likasi mususu auti kananga bango tu bakutani bayoka discours ya mukonzi ya baventurier tout ya Congo parce que bango balingi Congo tozala net bamboka musu te tokoma lokwa ba France te ba Belgique ba Allemagne ba nini ba Australie ba pays esimba même na Ghana ba Afrique du Sud te tozala kaka mboka ya ba aventurier donc souci na bango totikala ba aventurier donc mboka moko boye musique na musique na kolobela likambo ya Koffi Olomide parce que Koffi Olomide tu es un violeur d'abord tu es en sursis c'est-à-dire que oza makambu okotaka na nzoto abasi sans permission. Bon, musique nini, yorobete la biso ba kuku, ba nini, banze moano yemba yon tam soutan nano bani maramba ba violte. Bon, peut-être toro yoro banze mwakala. Mais banze mo nyoso e salami tango bani yo violé. Toro yoro ondeni. Ozomona. Alors, arrêtez, ya okantiage soko ye lobi moi des phrases moko komi combattant. Non. Yo zalipe, tu fais partie du problème. Ba mœurs na yo. Éducation na yo. Égoïsme na yo. Tu fais partie du problème Koffi Olomide. Okoki te kolobake, yo pesa biso conseil. Loko nine si la rate, olingo robeta musique en Afrique du Sud. Mbali liboso kenaki ba sud-africain ba boya ki oya parce que ozali na makamba viol. Makambo no eza kaka politique te. Makambo na yo eza na mélanger na ba viol. Ozomona. Ça m'a très grave, mais nous allons revenir à ces gars. Mais gare à toi, Koffi Olomide, d'ailleurs, comme nous avons Koffi, comme nous avons Antoine Agouepa. Donc, Antoine, arrête tes bêtises. Arrête tes bêtises. Laisse les peuples congolais. Tu ne dois pas danser sur nos cadavres. Tozole la babeni basi ba viola. Donc, yo so na Kivu, mais yo pe ozaki kota Kagame parce que yo okenana basi na makasi. Okenana basi na makasi. Alors, ne joue pas avec nous. Songo sa ba discours na yo ano salara, tu penses que oza intellectuel pour ngai, tu es imbécilisé ou intellectualité. Parce que makam yo lobaka, na makam yo salaka. Ce ne sont pas les intellectuels qui font des trucs comme ça. Dans un intellectuel, il y a Afrique. Na sens occidental te. Parce que un intellectuel na sens occidental, azamutu a memaka idée, azamutu a violarate, azamutu a participer na développement ya environnement oye nzambati abotama. Est-ce que yo bongisani? Ozo bebisa bana batu par pénétration inopportune, brutale na banzoto na bango basi. Bon yo lobi ke makamon est-ce que biso to boyo beta pona makamba politique to pour violaka. Même Babylone François, tu penses un violeur peut faire un concert na Bercy, na parc de Prince Blorane. On va pas te laisser. Il y a des mouvements féministes. Oh, ils ont Afrique, oh, il y a Bandal, vous prenez Makambu, il y a Bandal, il y a Nini, il y a Kiwenge, il y a Quartier la tête, on a poto. Non! Ici, les gens sont civilisés. Les violeurs, sur le mobile à concert, pancarte à minene, mouto à violaka, mouto à robet à nene. C'est pas l'Afrique, Koffi Olomide. Donc, arrête Babylone à nous. Donc, musique notoyo kara ya kala avant bando violé. Mais, oh, tant que banyo simba basi na makasi ba to kora oyo kango soute parce que ce qui tozo ka musique on a tozo mona o likolo ya bana wana mike. Comment on va écouter des musiques comme ça? Nga comment yoga mingi nosbi. Pour ayene sika na ebina na makamba salade. Et puis à moi la goma. On se comprend baba na goma donc inosbi petit frère propre, il faut aimer la personne makamba beni parce que soko emi pe makamba beni te okobeta musique te. Nous voulons toyoka makamba souffrance ya ba congolais. Koffi Olomide c'est quoi? Hein?
yokanisi français oyekoli na kobeta scrabble na biso batokendaka bamisala tofandi na baréunion boyo oyoka réunion boyo tofandi boyo docteur en psychologie docteur en médecine soki boyo docteur boyo tosala réunion na batabon kofi yo sosala réunion ndenge wana français a scrabble oya bamo meki otie boye mongo ta moso existaka te botali na dictionnaire bomoni wana français kala ozo comprendre nous c'est le peuple qui est le centre. Nous ne voulons pas que mœurs Yamabe, nous voulons changer la RDC. Tolingike mbatu ba mona makambo malamu, batu batala biso na nenga malamu. On ne peut pas nous regarder comme des gens vaincus, tout ça, des gens de nini. Pour la nini, moka ba aventurier, ba journaliste ya ba aventurier. O mona mutu moko boye boye, abimisi ide. Mais un aventurier. Vous êtes tous des aventuriers, tous ces gens-là de Kinshasa. Alors nous on le sait, et c'est pourquoi nous ne pouvons pas pactiser avec vous. Bisoto wana peuple. Bolia. Bolia na ba Kabila, les pères, les fils, na ba Mobutu, na ba nini, siko bolingi, siko nini. Continuez à manger. Continuez à bouffer. Continuez à faire ce que vous avez toujours l'habitude de faire. Laissez les Congolais, balimba bima na malédiction, il y a un peuple aventurier. Balingi souma ba aventure te. Ba me comme straight up ne ba no ko États-Unis ba straight, il faut aller straight. Et loba mutunangai Ashanti na Los Angeles. Yena na dollar c'est dollar. Na saluer pe Rodolphe Kalonda. Donc, nous devons sortir, il y a Mboka, il y a Baventurier. Toroz à la kaka kaka, Baventurier, et puis Bozoko appuyé Baventurier. Président a triché, Bozo Tikango. Président, Asaïsouni, Lokuta, Koloba, n'importe quoi. Et Batouazo Koufa, à qui par un du thé. Il y aura sous un discours. Discours, ça ne suffit pas. C'est les actions qui comptent, Félix. Ba discours ça ya pam ba personne na caméra m'takoma qui yo bo comme discours. Yo binde ba comme discours, yo binde ba saka discours politique vraiment bou ne biso beta. Moi je crie des discours. Moi-même je peux te faire les discours il y a état de la nation à Congo moko sans conseiller. Vous comprenez? Na robeta ngo papa na pesi boye pe ba noko ba tangi ba mère ba yoki ba bi mais ces gars là sa tête fonctionne. Donc yo ba komelio parce que yo mo kutu makambo zo tanga tu fais le perroquet parce que tout ce que tu dis là Kamere quand tu relis les discours anciens de Kamere ce sont les mêmes idées. Bon yo sikoyo olingo mema biso wapi? Pourquoi tous à la kaka mboka aventurier? Pourquoi tous à la mboka aventurier? Pourquoi nous ne pouvons pas avancer? Pourquoi tu vas avancer tes bandero nangai? Et tu vas continuer à battre à bouillir? C'est parce que biso pe ba komisa biso ba imbécile. Tondi maraka buzoba. Et puis, Batumsusu, ok, tribaliste, donc à ce moment, on était, yo posant non à rien. Mozo kumisanin. Batumsu bafinga, batotala e moli, yo kutu, donga kutu, mikili, banini, jouana kenena so vaccin, banini, na maladie, ta causa maladie, mais ba beto vaccin. Tala ba continue biso tokenda opo na ofanda. Donc, aux maladies, aux bêta no ba vaccin, ba nini. Donc, aux kotia au bimia docteur à Simbio au balou qui au pesi mu Congo pour na esanango au fele. Bon, mutu musu azana ba Afrique, ayebi nekutu ba marambote. Ayebite. Et ils pensent que, bon, voilà, il faut peuple à souffrir. Nous allons combattre toujours dans le sens du peuple. Et puis, tous en a besoin de Tebope Sabiso et Lokomoko. Et là, nous avons tout vu. Mais Tolinde Mboka ba aventurier.
Mais mon cher, dans mon vidéo, mes chers, écoute au pluriel, parce que vous êtes nombreux, vous partagez l'image au Congo, la fond, la mise. Il ne faut pas garder la vérité. La vérité affranchie. Et ça, quand tu es pour côté là, la vérité, vous pouvez affranchir, vous pouvez aussi la lancer, tant que partager en haut, mon qui les a. Parce que beaucoup de gens, Namboka na biso bazo marché na malhonnêteté. Beaucoup de gens bayebi na bango honnêteté sou. Bayebi na bango mabe na malamu te. Bayebi na bango ko ponate. Bayebi na bango ko tala intérêt commun au lieu de intérêt particulier. Bayebi na bango te ko penser partager bande onanga. Tanga ça ba vidéo, c'est pour que ça atteigne les extrémités de la terre là où n'importe quelle partie du monde où se retrouvent des Congolais, nous devons avoir des messages comme ça. Ba aventurier bato nimbo kanabiso. Ba aventurier ba bomimbo kanabiso. Ba tonda gilobi. Bebo. Ya rotonda na palais du peuple. O ka aventurier a utili kasi. Ah aventurier à Gemena. Oh aventurier à Isiro. Aventurier à Bena. Ba député boko boka ya nengwana. Ce qu'on se retali dans la salle en haut, sur 500 députés, 420 députés batia Tchoko. Vous comprenez? Sur 500 députés en Mbokanabiso, 420. Tchoko ne longina Oroboya. Est-ce que c'est normal? Est-ce que Tchoko est la politique ou est la musique? C'est pas normal un pays comme ça. Et vous regardez ces gens-là, ils ont des yeux jaunes comme si ils avaient la fièvre jaune ou bien rouge. Le quoi comme la masse du matin si mabayo yoka discours à la con. Un discours qui n'apporte même pas d'espoir. Parce qu'aujourd'hui, le peuple congolais souffre. Bande onabiso bazo kota bo pito mbongo ifo euta na poto. Bande onabiso bazo bala mbongo ifo euta na poto. Bande onabiso bazo somba ba boye mbongo kisi. Imagine-toi un pays où kisi il faut batindela mbongo. Et vous voulez toujours encourager Félix, oui, Félix c'est quoi? Moutona lokuta un démagogue. Alors yango nazo yebisa sikoyo na Antoine Agwepa alias Koffi Olomide musique na yo to banda ko lingango tango ya alaki l'étudiant le plus célèbre to banda ko linga musique ya Koffi na ko sabino te to banda ko lingango makasi. Mais l'étudiant le plus célèbre lelo akoma accusé de viol. Donc tokoki ko garder sous même esprit tozaki nango te na 1978 parce que lelo a commis Koffi Olomide entre guillemets violeur. Et mais ce gars-là se permet de prendre le micro et de s'adresser à nous. Donc là il y a un père Souginini. Koffi yo yebisa biso conseil ta. Biso ne photo yebisa Koffi ne viole plus. Koffi fait attention aux petites filles de moins de 18 ans. Koffi, il ne faut jamais pénétrer une femme sans sa permission. Et même si tu pénètres une femme consentante qui a moins de 18 ans, ezali viole. Okoki, kozalate ke, au fin na kati ya chambre hôtel, na bana moko bazana ba 17 ans, ba 15 ans. Biso toko peso ba conseil wana. Yoko pesa biso conseil ta. Biso non to sa makamwana te. Nga boli bosu monanga na chambre hôtel moko na bana moko ba 13 ans 14 ans. Quand je parle, je sais de quoi je parle. Et Koffi sait de quoi je parle. Moi, je n'ai jamais de toute ma vie été dans une chambre d'hôtel avec des mineurs. Alors, ce tozo ba makamwana yuzo yo websabso ele ko ngonyoso et si la kakaka lo ni ne aussi là bitumbe si là. Oh la guerre de 100 ans. Donc aussi kango tangu mabe parce que notre combat en fait c'est entre le bien et le mal. Toroti kabitumba oyo tangu toko koisa oyo
tango tokokwesa mabe tokotikango jamais. Et ça c'est très très important na bato bayeba. Le combat du Congo ezali ba aventurier bakomaki ebele bato malamu bakomaki muke. Je profite pour saluer le pasteur Jean-Paul Moulomba. Bato ya mabe bakomaki ebele na Congo bato malamu bakomaki muke. Alors on a maintenant eu un pays où ils ont composé pardon, essentiellement naba aventurier. Alors, biso tolobi tokozongisa, bolinga bolinga ti. Nous allons remettre, nous allons appeler les chats par son vrai nom. Matou. Donc, Toko Loba, Kofi Olomide, tu n'as aucun. Oh, pesa biso nini, yozana, ngano, yozoko, simba balamike, obi balamike bazalaka. Nanini, ah, moi je travaille maintenant pour l'hôpital des enfants. Je vois les enfants. Et quand je vois ces enfants-là, je vois leur faiblesse, je vois que des gars comme Kofi Olomide montent sur des filles comme ça. Parce que Tom Soye dans le quartier l'entête danseuse. Ou éviter soit la maladie, ni Tom soit na ba trouble bouillé, ba maladie génétique, mais le col la linka ko lukambonga robina, abando bina le yo commissaire moi sinayo. Et puis, bon voilà, après un procès bidon, dont Kimaki, allez, Ozongi, musique, Ezongi, musique, est-ce que les Congo, tous en a besoin de musique, mais avant de rétablir musique, il faut non rétablir ba mœurs, culture, il faut zonga, ma bé, il faut y ma blâme, il faut ligne de démarcation et seulement entre ceux qui font le bien et ceux qui font le mal. Torero tambolara boutou boutou te babi même deux ne peuvent pas marcher ensemble à moins qu'ils sont d'accord au préalable. Bisona bino ba kofi, bino ba ambianceur, bino ba bomi Congo bazali, ba aventurier. Tout ça d'accord te. C'est ça le gros problème entre nous et vous. Nous ne sommes pas d'accord avec votre raisonnement, votre façon de marcher, votre façon de faire des choses. Nous ne sommes pas d'accord, point blank. Tout ça d'accord n'a binoté. Alors, yo sikoyo, yo oyo matelaka bana ya moins de 18 ans. O ba pesio sursis qui est égal à une condamnation juridique. Oza condamné. Sikozo ya, o telemi peu. Donc, kofi ngabo liana landa yo. Pour mettre à Scrabble. Français non ano yekoli na Scrabble. Yango no lingi biso ba congolais to landa ko pose koza o beta Scrabble bien. Non, tika, mamba Congo vous comprendre nous ne faisons pas des blagues. Ils ont ma souffrance. Ma mère violée, ba toizo la banzala. Mutum susa botama na Congo ti a comme na âge moko bo asala musalate. Yozo yebisa biso ke tobina la bato ba to bomana beni. Tobin me na ba maman ba kufi na ba inondation na Kinshasa na nord bangi kuna. Tobinani. Ce qu'on crée dans ce morasika, dans sa va violaire, oui, on a trobina. Poni yozo nous créer dans sa va violaire, l'ex, créer les bisous dans sa dengo wala. Toya robina. Comme tu fais l'apologie du viol, de tout ce qui est négatif, bon, voilà. C'est l'épisode dans sa va violaire, dans sa toya robina. Il faut arrêter de jouer avec le peuple congolais. Le peuple congolais a besoin de liberté. Le peuple congolais a besoin de bima. Le peuple congolais a besoin de famille. Le peuple congolais non, ils ont une famille que kaka 2 personnes basalaka 8 basalaka te non. Tolingi ba famille na biso nyusto sala. Biso nyusto za mbon, biso nyusto to za bien. Et le chemin par lequel Rolanda, ils allaient kotia, ko valoriser honnêteté, ko valoriser makamba palam, ko se débarrasser na aventurier. Hier, je regardais les images de discours, je pleurais. Je vois une salle de 500-600 personnes avec des ministres, il y a Tchoko, na ba directeur, ba Tchoko, général
général amboka tchechoko. Donc général wana va bimanandaku soki guerre bandi, il faut pas que la savon na ye, mafuta na ye ya tchoko nelongi. Est-ce qu'un pays comme ça peut résister aux attaques étrangères? Parce que nous sommes tombés trop bas. Nous sommes tombés trop bas. Et c'est le moment où, totalement, de mettre fin à un régime aventurier. Quand je parle de régime aventurier, je ne parle pas exclusivement du régime de Fidi. Monde wana. Hein? Monde na bango wana o ezana Congo ke batu ya sérieuté batu basimi ba micro bazoloba. Ce n'est pas normal mboka moko batu musu baloba na Congo na Canada kozwa micro na oyoka ye. Intellectuellement tu es nul, moralement tu es nul. Bon, bakoyoke loni. Bayoke la mutu o azana makambo ya bien na malamu o ya lingi amemela batu. Bayoke la yozo salama be bayoke la yo pour na ba concert na yo. Parce que vous avez créé un pays d'aventuriers. Pays à bata sérieuté. Yango lozo mona ezo kenende ngwala mais toko continuer ko loba, toko continuer ko défendre, toko continuer ko insister. Peuple congolais, réveillez-vous. Bon salaboke seni. Entre les biens et les mal. Quelque part, quelqu'un a dit, voici, je ferai la différence entre ceux qui me servent et ceux qui ne me servent pas. Quelqu'un a dit ça, quelque part. Peut-être dans la Bible. Bocha bokeseni entre ba oyo, bazotambo na bosolo, na ba oyo ba eko bomamboka. Bosala bokeseni wana. Bozo sala ba mélange. Nzete ya mabe botakelora malamu te. Mutu azo sala mabe, mutu azo tricher par exemple l'élection, ou azo violer bana. Eloko ni na malamu azo sala pona bino. Arrêtez de rêver mes frères. Bozo rêver. Bozo ko rêver pamba. Rien ne va arriver parce que le cœur de ces gens-là, ils ont cœur ya sala mabe. Et puis, ils n'ont même pas la formation, l'éducation, la morale. Il y a à défendre ma camp. Pour défendre Mboka Nabino. C'est votre pays. C'est votre nation. C'est vos frères et nos frères. Vos frères et mes frères. Botelema. Arrêtez de rester dans la distraction. Vous se distraire trop. Mais pas nombre à battre bazo koufana Congo. Ezali ebele. Kaka na ignorance. Ba fièvre jaune. Ba fièvre typhoïde. Ba maladie bofani bozo moane tout ça blague. Moi je ne travaillerai jamais avec ces gens-là. Parce que naïbi ki ba ok nabino nulle part. Ils savent rien. Ils n'ont pas in anglais, they don't have what it takes. Donc, bana o esengélité. Pour nous retourner en mboka, il faut morale. C'est la morale, l'éthique qui élève les nations. Et la morale, c'est Dieu. Vous en comprenez. Donc, il faut tout bouillir. Régime aventurier. Nathalie Batna parlement lobi na leli. Na moni lokola, où ils allaient concert à OK Jazz Day. Ministre Pakolambi, député, généraux, bangonius, tela, Missou rouge. Balala ina bangote, bazagi na bachetemba na butu, na tongo ministre, na tongo député. Souci à peuple zati. Biso tozoloba, na momu kenzamba pesi biso. Mais tout droit na canaille. Ma femme na osalo ezaka na canaille. Parce que na raison. So na raison te na ngana zwato na tonti. Na raison dont na sala on a canaille na ndambanko. Parce que soki bino bolingo linga ba congolais te biso to linga ba on a place na bino. Et jusqu'à ce que toko remplacer bino na si bino musalo tozo sala o bakansa ah mais boli ya bino bozolo bakaka bantolo bate tozo loba poto ke nozwa pouvoir. Tozo lo bate ke tozo sala soki nini te tozo sala ngo pona bino to longola bato ya mabe
toya bato nyonso atambola na sembo o aso ba pesi 15 000 na ya salaire alia kaka 15 000 o ba pesi boy alia kaka buto okene tozong ça ba mère soina. Donc nous allons remplacer les gens là que vous voyez. Ne vous étonnez pas. Notre travail est sérieux, c'est pour tout remplacer bango. Pour bango baza na koyiba. T'as la même niveau ya Kindumba et comme la présidence. Atakutu, Nathan Mobutu, to Nathan ya prédécesseur, les Alarabouites. Kindumba est commis na présidence vraiment au monde vraiment que vous les cana couloir boye ba kangis conseiller moko a kangim moisi boye Tirlan en pleine présidence. Musale salamate mutunyo saye wana po alukambo mutunyo saye wana po alukaboye mutu mususu azui bana ba musicien a comme si on va conseiller mususu ça donc c'est vraiment cacophonie au nord de monati. C'est pourquoi tout élément contre viol, tout élément contre ma pratique mon sous, tout élément contre immoralité. Pourquoi yo télémé la maramba politique oui? Parce que ce qui m'a sali mabe n'était pasteur ndeko nanga pasteur Mulumba sali ndeko msu mabe et kozala entre ba ombale ba koki ko réparer yango. Mais quand tu fais un mal en politique, aux 15 millions, il y a des enseignants au Kenango. Sur les 15 millions, on a qui salaire, il y a 2000 enseignants. Moi, si nae, a kosilika, bana, bakoliate, bakokene classe. Donc, la conséquence de la politique, et ça aura toujours, il y a multifacette. Politique, n'est pas ton ramboka. Et ça, la bonne volonté. Politique, c'est la direction politique, la direction économique, la planification, c'est la politique. Moutasala a courant pour ebenda économie, économie, tout ça na couranté. Misale au botamande. Tout ça te courant na bamboka msusu, mais biso moto lingi mboko na biso développer. Pour ni mboko bateka courant. Oh, il y a quelques années, Bocha Bazora en on a poche night. Bon, à courant, soit il y a Brazo, va payer ça à million. Il a mis ça dans sa poche, l'histoire est close jusqu'à nos jours. Il y a une conséquence dans la politique, bande onangai. Bon, mon a raté que, oh non, moi je suis apolitique. Osa politique, mboka ane kufalanzala. Tous à la politique, tous à l'ande batou, bazako lela, bazako bunda, bazako telema. Parce que, un mal en politique est grave. C'est tout le monde qui perd. Vraiment, bandeko, na suki on a pour na lelo, on sait qu'on a confié le mide kebana yo. Kebana yo, les gens son esprit. Biso toza plus esprit que yo. Aux hommes, les gens son esprit. Il n'y a pas de concert biloko. Si on met un concert na bokene yo na mama ni na tuturo batuna yo a famille boké bo ça le concert na bino a famille. Laissez-le, laisse mon peuple. Laissez le Congolais en dehors de ni à niveau banayo. Yo a un niveau na bisoté tika. Solo kita na ba wasi Charles de Gaulle. Pepele. Mais bino yo a répertorié comme violeur en France. Donc tika biso. OK? Alors Baneroba Bolingo, histoire ici la raté Sili Olivier Bolia.